Bonjour très chers téléspectateurs. Nous sommes très heureux de vous présenter par la chaîne nationale de poésie aujourd'hui la discipline. C'est grave. Toujours vous s'abonner à la chaîne on a vous allez la discipline. Aujourd'hui c'est pour la news, c'est sur le délai et délai. Présentatrice émission à l'élo et à l'école pour venir, oui, à la vicieuse. La plateau de l'élo de la ville de Baya, alors que plus ça va le voir Baya, la histoire de cette présenté pour nous dire qui il est. On a tous aimé comment on a géré comme le club après la ville de Bonjour papa. Merci beaucoup. Est-ce que vous pouvez se présenter à Tibaye Nani? Matondo mingi biso tozali koko balata molongo ya bayindo oyo tozosala kosila kaka lobiko ya bayindo nde oyo eza eleko ya etumba mpe eleko ya lobiko ya bayindo nde topesi mbote na bayebaso balandaka biso esika nyonso bazali mpe na matoi. Oui, parce que là, quand même, c'est ce qu'on voit les autres qui n'ont pas besoin. Mais est-ce que vous voulez que l'on m'en parce que le dollar est déjà dans le vin, maman, vous voulez que Mati, est-ce que vous m'en voulez à moi là? balobi batalaka tout est fait spirituel et accompagné de fait bino botala na biso nga na olobela bino makambo ezoya na molimo pamba te balobi soki omoni mwana soso avimbi nzungu mama naza na se dollar komata dollar eza mbongo na biso te dollar eza mbongo ba magicien mondela ya nango chaque temps emataka chaque temps dollar erandaka ba congolais plus malheureux eza mbongo moko boye baye nango nde koya po ekomisa biso na niveau oyo pamba te sikoyo oyebisanga 10 dollars vaut combien de chakou ya franc congolais tala kaka 10 dollars vaut combien de chakou ya franc congolais mbongo moko mais faut 20 000 francs faut 20 000 francs 10 euros t'as fait 1000 francs combien de fois donc 10 dollars moko eza lokola na valeur ya 10 américains sikoyo 10 américains bakokota na 20 000 combien de fois ndenge bakalikilaka to ya américain moko aza na to ya 10 dollars ya mbongo ba congolais neti 10 dollars vaut 20 000 francs ya chakou ya mbongo na biso est-ce que mbongo na biso ana valeur ça na valeur ok Et puis deux personnes qui vont faire le matondo mingi bayebisaki bino l'éclatement du Congo ce n'est pas aujourd'hui c'est demain congolais balingaki asangana te soki bino bolobi bazoyokana te wana eza bino bato bolobi boza na mosulu mais tata mokelo apesaki likanisi wana bino boyebeli te ozomona mpo na nini bino bokolinga bato basangani bazala kaka ya kokabwana mboko ekokabwana te lumumba alobaki la balkanisation du Congo le Congo sera uni et indivisible mokimbango alobaki makambo oyo ke Congo oyo bino moko ta kokabula yango mundele asepelaka te moyindo na moyindo basangana bapesa likanisi malamu matondo mingi bazobanga ete ntango bino bokosangana bokopesa force moko bokolinga esi kokabwana te mpo ye nde mutu aya kokabola bino ye lokola ayaki kokabola ayaki mpona baintere na ye mpona badesavantage na biso ozomona peuple congolais batangisi ye diamant na papier batangisi ye or na papier batangisi ye nyonso coltan cuivre mais na miso amona moto mais richesse na ye mwana nofa koleka diamant na nzela po ayebi yango te na richesse na ye po balingaka te biso toyeba makambo mundele azoloba bien alors il veille désintéresser aux sauvages noirs aux nègres les richesses qui regorgent leur sol et leur sous-sol. Dites-leur des versets tels que errez les pauvres en esprit car le royaume des ciels est arrivé. Cherchons premièrement le royaume des ciels et son justice. Et ça, le discours à Léopold II. Il y a une qui comme on l'a dit, et ça, le discours où on a qui dans la Bible. Oh, Léopold II, c'est qui monté par Vatican. Il ne faut pas essayer de faire l'église des autres, on a fait la campagne de France. Ni mieux à madame ou yo nde mutu ozokanisa bapriere wana nde na malédiction yo okende église balobi kata lie ya famille ozongi na ndako mama leki akomi ndoki tata mwasi ndoki babenga yango est ce que yo déjà omona chinois akanga mama ne ndoki to koko ne ndoki yo mona mundele akanga mama na koko ne ndoki pourquoi kaka biso baafricain mpe bacongolais illusion wana tozwango wana donc nous le mais bango bato bayaka koloba bongo bazwi baart ancestral na biso balobi ekekwa bakoko eza bondoki bazwi bamemi yango na bamisie na bango bakomofuita yango lisusu mbongo est ce que eloko eza mabe bango bakofutela yango mbongo ezalaka te donc bango nde bayaki koexploite biso komema na barichesse na biso na biloko ya bokoko na biso na bamisie na bango ezala etondi sopa na biso balobi eza biteko ya bondoki
mais pas na bango bageta mona ba mise balela ka mbongo baye babikeko wane ko beta bango mundela za frappé soki ba moni soki ba bazo mona makambo na olo ba maseki botala na Feza TV RDC l'émission na ngeza na bisaka bango mundela zo beta soki bino botiete moni maladi o bana ekozala 3 fois plus que makambo bango bazo mona soki bino botiete mibokanga mukola lelo koko palata yeyo na yaka na bisaka bino ko beta lelo na ye lisusu boye baba maladi o boza nango fois 7 fois 10 donc multiplication des esprits. Mais comment parler ça? Et ça va m'aider les bazo pour même ma quelque peu la malade là quand on doit regarder pour on a du malison. Matondo mingi ba africain ba kokufa pamba te tumukimanga lobaki ebele ba kokima mboka ba kokene espoir ke ba ke kobika kozwa bomengo kuna ebele ba komona baboti na bango teza na province pour mukimanga bakitaki Afrique esengaki tosangana to bomisa mabele na biso balobi mama na bino aboti bino nef mama ba voisin aboti bango nef mama na bino zolamba fufuna pondu moto kufu bino bana fale ko pelisa moto ya mama na bino boke pelisa moto ya mama ba voisin banani ba kolia liboso pesanga yano ba voisin ba kolia liboso mama ba voisin ko sefela yo kumisie mukumisie akosefela na sani akotela bino ndenge moko akotela bana na bandike bana na kotela bango biloko bino bokozwa kaka injustice okomona ke soki bopelisaki siko moto ya mama na bino banani balingai balia liboso zomona toza déconsidéré na makambo oyo mwana mayele ayokaka na masese biso baafrikain lokola mama na biso azolamba pundu biso tokopelisa nde moto ya mama na ya biso donc biso tokolanda nde fumukimbango matondo mingi mama na biso azali fumukimbango mama na biso azali chrétien na biso mama na biso azali bapalere na biso fale totombola esengaki biso totombola makambo na biso sikoyo tozotombola makambo ya baninga tozotombola Mahomet tozotombola Yesu tozotombola Buddha tozokumisa mutalaka congolais moko aza ignorant ya mboka ni mboka na biso kobonga te nzoka yondo kobonga te yo kokufa mabele na mboka ekotika bana oyo bakoya koyebita mo bakozala topesa lipamboli na mboka na bilenge oyo baza ya kobeba lelo toboma konga mpe na zelenge tozobunda lit oyo ebomisa ba grand personnalité na mboka oyo bozomona ya Bitakanga tozomona alobela kaka makambo oyo me bakati ye mutu na 1665 les batailles d'Ambwila oyo totangaki na classe baotangisa biso les batailles d'Ambwila Antonio Premier yeyo ya Bitakanga azalaki muyanga aboyi bateka biso na tipo nde catholique alembi ye ntango balembi ye nde bakokende kotrafike ndeko na biso ya muyaka na komwa Kimulaza azalaki cousin na ye balobi soko bomeli biso Bitakanga okomata likolo lokola poso Pilate amataka okomela masanga papa ya Roma amelaka ntango ya Bitakanga azobunda le 29 octobre 1665 nde Kimulaza koya na mbeli oyo azalaki moyindo akendaki na ngambo ya bayindo aye na mbeli ya poison atubi ya Bitakanga na motema ya Bitakanga kwei nde basango bakoya na mindele bakati ye mutu bamemi mutu wana na ngola na Luanda bake kosalela ngo mese ti boyokaka muyaka koma zoba eza mpo na tata oyo na 1665 talaka na 1665 moyindo akoyi bateka ndeko ne na wenze eske bato wana bino mokanisi makambo na oloba milimo eza te oyo ezotinda ngana ya koyebisa bino makambo matondo mingi balobi le corbeau et les renards renard atiki adage ya suka pa ko balobi tout flatteur vit au dépend de celui qui l'écoute yoza na téléphone nga na yeba na ndeko na ngai mwana kangami ngai fale na benga mutati ne nga mbongo pesa nga téléphone na tia crédit batine na nga mbongo yo ki mawa po ozana oyebi pasa mwana opesa nga téléphone est-ce que ngam na yeko za téléphone ya solo mwana ngazobela mondeli kam tout flatteur au dépend de celui qui l'écoute biso toyoka ki bango mais bango bazaki na makanisi mabe ya ba avantage na bango ya désavantage na biso yango petit lelo tozokoba nango nde ezosenga bilenge tolamusa makanisi na biso po ntango ekoki omokimbangu nyonso alobaki bozela boyoka kopesa po mokimbangu mpo na jeunesse balobi à propos des jeunes africains qui seront séduits par la vie matérielle des blancs et qui voyageront dans le pays des blancs Mokimbangu a dit la misère s'installera. Beaucoup de jeunes quitteront l'Afrique dans l'espoir d'aller chercher le bien-être dans le pays des Blancs. Ils parleront toutes les langues des Blancs. Parmi eux, beaucoup seront séduits par la vie matérielle des Blancs. Ainsi, ils deviendront
la pion du blanc, donc Koutazaminde. Il y aura beaucoup de morts parmi eux, et certains ne reverront plus leurs parents. Omoni makambo bino botuni biso awa bilenge o baza bayindo mususu baza kuna batokufa omugima deja ibaka alobaka ompepe bango bana mokune za mpepe ya balongo na biso bayelisaka bango à travers ba viol o bazali ko violer mama na biso bana na ye oteka biso na babuti okata maboko makolo les traites de noirs marché triangulaire batangisi biso na classe ndenge bazoteka biso ya mipiko ba jeune fille baza violer na miso bandeko na bango ndoko kanisi makila wana kina pamba makila wana babongama ntango tiko makila bakoko na biso ezobela na mai na po babwaka bamisusu na bamai kokunde ya bomoi kotumba na bandako ntango. Merci beaucoup, très chers téléspectateurs. On a une seule émission de la Boussoussa. Mais on peut parler de la télé. C'est qu'il faut matondo mingi oyo ezali ya Kipa Vita, la reine Kipa. La reine Kipa azali mwana mwasi oyo batumbaki ye na 1600 na 1706 na mwana ya si mwana Mukongo mpona kolobela bavaleur ya bafemme noire, femme africaine te bavaleur ya catholique kaka ya Vita nkanga muyaka na yebisi bino catholique kaka ye mpe lisusu oyo ya Kipa Vita le même catholique atumie le 2 juillet 1706 na Mbanza Congo mpona kobundela bavaleur ya l'homme noir ya bafemme noire, femme africaine komundela kumiteka femme noire, femme africaine. Pour toi ma mère, je pense à toi. Matondo mingi boyoka sikoyo kaka ndenge alobaki mpona bamboka oyo ekobundisa Congo po bino botungi nga nayebisi bino ke Congo ekobika mpe nayebisaki bino natangeli bino yango le Congo sera libéré et l'Afrique aussi. Sikoyo mpona bamboka oyo ezobundisa barwandais baugandais bino baoyo bozobundisa mboka Congo bozokota na eteni ya mabele ya Congo mpona koboma bana ya Congo boyeba yango fimbu oyo ezoyela bino bobonga nzoi mopepe mai mabele na makila ya bakoko na biso mpe basanti nyonso esopanaki na Congo, na Afrique, na Océanie, na Amérique, na Asie, na Europe. Milimo wana elakela bino mabe mpo bokobetama makasi bozokontinue kino lelo kotalisa makila ya bana ya Congo te baye. À propos du pays qui menaceront le Congo et ou l'Afrique au moment de sa libération, Fumukibangu a dit. Quand le peuple du Congo commenceront à se libérer, un pays qui osera s'opposer sera englouti sous les eaux. Vous ne connaissez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par le Père Tout-Puissant. Boyebite ninyo balobi nguya oyo ezali na batinda mi ya tata mokeli o atindi koko palata motinda mi ya tata mokeli pona lobi kwa bayimbi boko Tanzanie bino nyonso oyo boza na kati Afrique bozoluka makila ya bana Congo ozala mondele ozala moyindu ozala loposo mosaka ozala motane obonga mata museko koko palata soso ya tongo beti ngonga pe na yebisi bino bokeba makasi mopepe oyo eza na nsima makambo oyo na lobi nde espoir ezali biso tozonga na esika tobungelaki tozonga na bavaler na biso po totombola Congo mpe Afrika na kombo afumukila. Merci beaucoup Palata Siko. Nous le sport nous mpona baéducation africaine au bassin de la pays au bassin on va souffrir moi le sport nous matondo mingi tozalaka na ndeko na ngai Jerry Kobetox na émission na Feza TV nayebisaka ye ke bandeko babongama po kala mingi te tokokanga bafrontière nayebi te émission wana ezali baoyo baza na YouTube okota na YouTube koko Palata okomona émission nayebisaka bango wana avanda lukutu corona nasali émission nayebisi bango ke tokokanga bafrontière eleka mikolo mingi te bafrontière ezalaki ya kokanga mpe nazoyebisa bino ke ngai te nazoloba makambo milimo ya bakoko nde ezotinda nga nayebisaka bino makambo mpe bozomona na 2018 nayebisi bango Kabila kosala passation du pouvoir tokobombe na sali banga na poche eza na bémission na 2018 ezali bomona yango tokomona eza avertissement eza makambo eza kopesama na mokila molimo mpe Kalunga po biso topesa na mokila mosuni esika bayindo bazali espoir ezali bino bandeko boza libanda bobanga te bobelelaka kaka Fumukimbangu baye bozangi mai ya komela biloko ya kolia oyo bozali na biteni bozangi esika ya kolala
bobatela kaka kozala na bino bosimba Fumukimbangu kozangaka te kobelelaka ye akobatela bino tokofongola mopepe pamba te bino bayindo bokoka koya me baoyo bakotikala etali baoyo bakotikala na ntango tozofongola mopepe moko mpo bayindo bazonga mpo boya totonga Afrique mpe Congo bino bato boza na libanda boza na Océanie boza na Amérique boza na Asie boza na Europe boyeba ete bayindo nyonso biso koko palata tolingaka bino makasi yango ntango nyonso toyaka kosolola mpona kotalisa bino programme ya mokili na biso ndenge ezokende Kongo ekobika mpe Afrique ekobika baye basili espoir ke Kongo ekobika te bino boza na makanisi me molimo tata mokili nde mutakambaka ngo mpe mokili ya molimo bosimba kozala na bino bobatela minoko ya bamboka na bino bolakisa ngo bana na bino mpe bakoko na bino mpona kotombwama ya mabele mpe mboka na biso. Oui, on a beaucoup de biso, on a dit bon espoir, beaucoup de palata aussi pour ça biso. On a aussi beaucoup de palata, on a fait un numéro de contact avec on a beaucoup de biso benga yo, on a beaucoup bateau pour matondo mingi na ba banson balandaka biso mpona kobenga biso 082 92 02 174 082 02 92 02 174 esika bokozwa koko palata baye baza na posa bayemba hymne national na Kiswahili na Chiluba na Kikongo na Lingala bobenga biso bokozwa contact mpe bokozwa bana na bino bakoko na bino bayeba mpe nzembo ya lokumu oyo eza na espoir ya peuple congolais Congo elonga Afrika elonga bayindo nyonso elonga na bisika nyonso bozali o makila ya bakoko na biso etangaki na bamai na besobe na bazamba tata mokeli balongo bakoko babelelaki mpungu tulendo mawesha akongo mongali mungu wa baba abatela bino na bisika nyonso bozali te bana ya Kongo. Merci beaucoup papa mais pour kabona kara boete to sengi soko koyembela biso hymne national ya mboka na yo na Lingala matondo mingi ezali nzembo ya lokumu oyo esengaki nzembo tokolongola ya biso wela mpona koyemba nzembo ya lokumu pamba te ntango si ekoki ya mwana Kongo akoka kotelema telema mwana Kongo tosangani na pasi tosangani na bokasi mpona bosomi tombola elongi iguma makala mpona yango tokamata lolenge malamu batwa nguya na mosala tokotonga mboka koleka na kimia mwana mboka yemba nzembo lokumu ya bosangani na yo mwa lolendo kumisa bendele na yo ya bosomi na yo Kongo mboka Kongo epambwama Kongo ya bakoko Kongo tokotondisa yango mpe tokobatela monene na yango tukumisa tona sanza motoba mokolo mwa moi mwa kimia mokolo mwa lokumu mokolo mwa esengo zala nenzengeneke ndai ya bosomi tokotikela bakitani na biso pona libela et nous légons à notre postérité pour toujours. Tokotikela bana kuluna te kokabwani te tokotikela bango bomoko bosomi bolingo bondeko ya mboka kimia tata mokeli balongo bakoko ezala na bayindo banso na koma kusukia mutala mpanda na ngola po tokotinda mbote na bayibanso balandaka biso eleko oyo ezali eleko ya bangunza ezali eleko ya bangunza baye bazokundela lobiko ya bayindo nde biso tokopesa mbote na bayibanso balandaka biso na fumukusu kia muzala mpanda na ngola oyo azali mokobi mosala ya Fumukimbangu ya 1921 elongo na bangunza nengwa toto nengwa mwese balongo banso oyo babundelaki mabele na biso tobosani te nengwa moseka nesika bazali nengwa makenda samba topesi mbote na koko masamba topesi mbote na kumu yele ibaku topesi mbote lisusu ya kokosana te na tata Kongo babieka pe biso moko koko palata tata alima ya bango mbote balongo banso mokamikukeya babundi banso oyo balandaka lobiko ya bayindu topesi bino mbote pe bayindu nyonso ya mokili
merci beaucoup. Très chers téléspectateurs, on a émission de la mission comme la Souka, ici. On a fait une source pour télé, la balade, nous sommes à la nec, on s'est payé ma casse, j'espère bien que la bande pour se payer parce que découvrir ma camouille comme si on devait pas quitter son enfant, je dois travers comme malade. La petite bombe va monter sur ces bélés, et puis on continue pour ma casse, on va s'abonner massivement à la chaîne de la YouTube, on va aller TV, on les met donc, on s'abonner, on va bien, on va découvrir les bélés et dans la casse. Voilà, tout le monde a mis la prochaine émission. Merci.